Bandeko nangai regard après remplacement ya ba membre ya bureau ya Assemblée nationale na ya Sénat, regard etikali tourner vers la CENI. Na CENI toyiki kombo moko ebimaki Corneille Nangaa. Corneille Nangaa est-ce qu'auti na société civile réellement? Ye moko azanani oyo azali koyoka na lokola Melchisedek. Melchisedek oyo toyebite abotamana nani tata nani mama nani auti na province nini. Est-ce que ça dauphin ya malumalu? Est-ce que toyoki ndenge bazoloba que ezande société civile ya bateau basambelaka bafabriquer ye moyennant moi mosolo moko eza ndenge nini? Katolika wangani bandeko mususu ba Jérôme Bosso ba oyo tosalaki na bango ba émission ba wangani ba yebiete auti wapi? Yango tozali kobeta masolo bandeko oyangai na bandeko ya structure moko boko découvrir bango mbote bandeko mbote ndeko les na lingi moko na bino akoka d'abord ko se présenter si vous êtes qui bino vous abana tozali na esongo mingi ya koleka na plateau na yo plateau oyo tosepelaka tokomi wapi effectivement tozali structure ya dynamique ya ba jeune intellectuel ya ex-province orientale. Dynamique de jeunes intellectuels il y a ex-province orientale donc la grande orientale ngai kuna nazana quantité parce que tala ka biso tous les intellectuels té les amants problème bon structure wana bo monter na lingina na ibaka mom bo monter en camp avant il y a démembrement ya ba province ou après démembrement et puis la structure à quel objectif? Oui, structure tourmentée en Okala. C'est pour cette raison le rôle à démembrement écoute biso déjà tout qui déjà na bomoi yango yoki tolobi qui est la grande famille orientale. Structure na biso ezali d'ordre ya développement. Ils ont un caractère à développement, ils ont un caractère ya kolanda misala na mboka na biso ya ko soutenir bandeko na biso na diversité nyoso na kati na misala na bango nyoso. Et tous alliés entre biso ba jeunes ils allaient au la cercle la réflexion pour le développement. Structure pro pouvoir ou bien pro opposition? Non biso tous alliés à politique. Tous alliés à politique. Non tous alliés à politique. On a complété ndeko okuta bandeko ya majorité bandeko ya opposition bandeko ya en fait cadre juste à réflexion pour notala ndenge nini province na biso ya kalato ma 4 provinces na biso ya lelo ekoki kokende liboso. Mais au-delà de ça mutu na mutu azana nzela na ye ezana bato azana nzela côté ya majorité ezana bato azana ezaka ka ndenge moko okuta ba kimbangiste ba catholique ba protestant to sangani kuna biso nyonso toza esika moko. Na yokaki obenyinga itangu makambu eye kobima ya Corneille Nangaa. Oui bien. Bien. Azana de quoi Congo ça veut dire quoi? Botami na province ya Otuele assis ici bakela sinaye et abali ko travailler na CENI depuis 2006 azali na CENI. Vous assure que Webi Corneille Nangaa nazali sûr ce que moni boyo ko yeba parce que ngai ndenge to vandi na yo boyo ce qui akoleka awa ngana ebite na yebi très bien oui. Très bien Candidature ya Corneille Nangaa selon bino dynamique. Bolobi bozaba intellectuel. Ngande na za intellectuel. Alors, bozo mona sans sentiment. Est-ce que bozo mona que à l'état où se trouve le pays aujourd'hui, tous les regards des Congolais tournés vers la CENI pour na kaka tamakam. Bozo mona que Corneille Nangaa qui est proposé à convenir na isikawa. Ndeko Corneille Nangaa a convenir. Pourquoi? Yé bazobenga est technicien en matière électorale. Ça veut dire quoi? Soko tali passé naé na 2005 l'air tozo kende élection ya maponami ya 2006 azalaki superviseur technique national na niveau ya CEI. Donc Moussa Nezai ko coordonner l'activité ya maponami na terrain atamboli ba province nyonso pona kotala sur terrain
omoni ndenge tozalaka na soki otali na epai na bandeko na biso ya basoda chef d'état major ekiti ti okomona chef des opérations moto aza sur terrain mpona koexécute ye nde aza en contact ye nde ayebi réalité. Corneille Nangaa aza na avantage ya koyeba Congo mobimba ya koyeba makambo telema ponami sur terrain. Tika na bureau ya climatisation, tika ba split mais sur terrain. Soko yebi Congo, biso touta neti ngai na utamboka vraiment, na uti musika. Ma villageois za moko na kisasa ezanga. Ah, ndeko Eliezer na ebiso ke ngai pe ndeko na utimboka. Soko ke kuna otali Congo eza munene 2 345 000 km². Soko otali nzela otali ba place mususu il faut boîte pona okatisa ba place mususu il faut vélo pona kokoma ba place mususu il faut mutuka nyonso wana soko za superviseur technique oyebi ke awe zabwe toyebi mapona ya 2006 ndenge eleki topesi bango coup de chapeau wana tembete era bimi ake wapi atikite ake libanda azaki na bamboka ebele aleki na à peu près 10 pays comme assistant technique en matière électorale. Azaki na Gabon, azaki na Kenya, azaki na Burundi, azaki na Madagascar, azaki na Niger. Donc plusieurs pays. Et au-delà de ça, Yé Corneille. Ngana landi même émission na bino. Oh, auti wapi, totali Google, totali Facebook. Mais ndeko leze ngana fungoli. Bien sûr que na yebi biloko wana. Na fungoli Nathalie Google. C'est révolution de la modernité bazoloba. Nathalie na moni Corneille nanga. Photo ebimi. Ah, na CI 2005. na Niger ezali depuis kala azali okomona préciser bandeko bakopesa donc pona koloba ndeko eleze pona monopoliser parole te azali technicien aza homme du terrain soki sikoyo azongi na bureau grâce à ba connaissance aza nango sur terrain. Nous pensons que ceux qui t'ont accompagné, ceux qui société civile accompagné, ceux qui ba composante nyonso, majorité, opposition, batu nyonso, population, église Kimbangi, c'est catholique, nyonso, ceux qui t'ont accompagné, il est en mesure, je vous dis, il y a qu'à remplir correctement la tâche naïe, puisque Aza déjà na prérequis, les loboye, nazomona te expertise nini, batebele bazan expertise ya kokoma. À la matière électorale, à qui observer, donc à qui tala. Ah, élection l'équipe, c'est plus facile de critiquer. Mais il y a nos techniciens, donc c'est plus facile. Observateur, oui. Mais est-ce que Oza aussi organisé l'élection? Aussi organisé, aussi tambousa qui était kenda, bureau zalao. Aussi matamoto mati pirogue, mais il y a matalo. Akati sakabouato, akati si akekuna, atali abing awa, moyen zalite botindabo, awa boye. C'est différent. Tout ça, très attention. Na un technicien, moutu à terrain, na mouto à Komaka, à Kendeke, koleka atali. Je suis observateur na Londres, je suis observateur na Bujumbura, je suis observateur na Belgique. Je suis terrain. Ah ouais, toujours terrain. Terrain, est-ce que Oyebi Congo du fond, ti na Kulupata, na Aba, est-ce que Oyebi Congo? Donc ne malembe, to pesa échange, to accompagner ndeye. Ako réussir sur to accompagner magamba élection, ça m'a battu nyoso. Et ça m'a peut-être polémiquer. Tolingi kimia, tolingi elekana kimia polémique atate. Et ça peut-être ba oh nde ba gagner likolo batu non. Au moins une émission nanga défaut nango. Soit au leki, soit au l'équité. Ceux qui ont l'équité, tout ce qui a bilongi na binoti. Tant que Simba te, au moins la campagne électorale il y a 2006. Na benga ba pasteur nani a gagné ba élection, voya ko pesa ba prophétie. Bon. Na zana cassette ya ba prophète ah. Lelo ba mso ba kimakanga na nzeli. Nde yango na zoloba. Même temps bozoloba. Kolongola moi sentiment, kotia moi science, et ko pesa moi bien. En quoi est-ce que Corneille Nangaa est utile à la République, à la tête de cette institution d'appui à la démocratie actuellement? C'est Botami, Naïna Kati, et puis il y a un poste technique. Je me dis, les lots nous avons un très vaste pays. Il ne faut pas se voiler la face. Il y a des Congolais au même titre que nous. Alors, je me dis, nous devons donner la chance. Quand déjà l'extérieur... Non, je me dis, Yémokono Corneille Nangaa, Azali, moi, na chef coutumier Nangaa wa Ebanlelo, Soke, na Wamba, Otuni, Nangaa, Kombo Nangaa, c'est le nom du pouvoir.
C'est le nom du pouvoir. Donc il a l'appui même des chefs coutumiers. Il est fils d'un chef coutumier. Je pense qu'il a cette aptitude. Il y a qu'à gérer maison en aya Seni. Je me dis, Seni, ils ont mis sur la bâtignos. Non, tout ça, il faut qu'il y ait une élection. Oui, élection, c'est comme tout le monde vote. Élection, il y a Basango, il y a pasteur, il y a soda. Donc, il faut accompagner l'élection pour équilibrer malade. Voilà. Je pense que pour moi, en bref, chers Congolais, je pense que Bagoyo Kangai, Bisika ou Bagoyo Kangai, sachez que nous avons affaire à notre frère. C'est un Congolais de la province, la grande province orientale, mais les lois à Otouélé, et précisément de Wamba, il est fils des chefs coutumiers. Donc je pense que Ezaya Kolukate, chef coutumier ils vont dire que mais toi na sens ya Kolukate. Parce que peut-être ils sont pas si Otouélé Zarawa, puis tout ça. Il faut connaître ce pays. Je vous assure, vous aurez chance ya Kotambola na Mboka. C'est bien, non, écoutez, on a une décision dans le bureau climatisé, signé 1.3 l'équipe, mais Kende, et si comme vous voyez, nous allons souki, nous devons les aider. Au côté de il faut on matériel en moto. Nous disons, on matériel en moto. Comme il place mon monnaie balai. 800 km. Autour de papa, il balai en moto 400 degrés. Bah, c'est qui, babi, boîte. Autant il peut boîte, on va dans le 16 ans, il peut coronavirus. Bah, il y aura une éteigne, il y a un zété, bah, tandis qu'on a maille barge. Et puis, vous devez travailler avec ça. Mais imaginez-vous, moto, il y a un dima. Pour travailler dans les conditions à quoi fonctionnement malamouya yanda kouana yassé. Merci. Azamou a chef coutumier alors que la composante qui devrait proposer est zaba religieux. Nalingaji bolo batake Azamou a sango bien que basango babota gate. To Azamou a pasteur. Nengo mona banda ba créer yango. L'abbé Mugolongo Apollinaire Malumalu, prêtre catholique. Pasteur Ngoyi Mulunda, pasteur ya ba méthodiste. Lelo Corneille Nanga. Abimeli wapi? O tanto aza soki leki ya Malumalu, soki ndeko ya Malumalu, ba tumisusu balobi aza pion ya Marini Adamelar, nda bimisie yango église catholique ba claquer porte. Bon. Lelo oyo biso tozwi opportunité pour na kolobela makambo ya ndeko na biso oyo ba confession religieuse à l'unanimité, même soki lelo oyo église catholique a se retiré, mais il faut l'église catholique à comprendre d'abord que oyo eza démarche moko ya évangile te oyo soki sango alobi alléluia bato nyonso bandima amen, oyo eza démarche moko démocratique. Combien de confessions religieuses il fallait bakouta? Oui, confessions religieuses. Dès lors que 7 va se mettre d'accord, poni mutu moko. C'est confession religieuse. Oyo loi et sengi va désigner mutu. Sur 7 composantes, sur 8 composantes, 7 bandimi. Si yo mutu moko oboyo s'opposer. Ah, les a droit na. C'est démocratique. Même ceux qui l'église des réveils charismatiques et quelque chose. Non, l'église des réveils d'abord. S'il faut te préciser concept wana ya ba confession religieuse, batu nyonso bazala wana te. Ezana ba oyo yebi ke ba siège wana. Alors sur 8, 7 bandimi. Ceux qui 7 bandimi, c'est la loi de la majorité. Il faut l'église catholique à comprendre que oyo eza ba règle démocratique. Boza 8, 7 baponi bandimi ko pona mutu moko. Alors yo so omoni ke o sepeli na été. Ndima qui est un jeu démocratique, ils ont église et puis nani a lobby qui c'est ni poste de l'église catholique. Ce n'est pas toujours de la ils ont apanage l'église catholique. Abé malheureusement la bimari déjà en 2006, abimi sous na 2000 na nini awa baponi après 2011. Mais bon c'est quand même batum sous fait bapona. Et puis na moment oyo toza ko préparer ba élection. C'est ni azali institution oyo azali ko prélever température ya vie politique ya mboka oyo. Oyo lelo seni soki asali malamu te mboka oyo kokwea na kao. Alors toza na intérêt biso nyonso société civile politicien à majorité ya opposition ba jeune to sangana pona ko soutenir jeune oyo ba oti ko pona pour azala même parvenir te soki pona ko préciser encore pona ne ba bazolo ba yebi te ndeko mboso akolo ba yebi te oui to ndimi ndeko mboso ya yebi ba nyonso te yo po yebi ba nyonso te ndeko leze. Église catholique wana rapporteur nae nani sango satendi na liste na bango bazalaki na Corneille na banjo yebi yango
eza biso nde toza koinvite te bango baza koremettre expertise ya Corneille te baza d'accord sur expertise ya ndeko Corneille bango bazofustiger un tout petit peu démarche wana ndenge esalemi mais oyo na kobandela lisusu kolobaki eza démarche moko démocratique église catholique oza yo moko ondimi te baninga bandimi déjà alors yo mpe ezala souple ndima mpona intérêt ya mboka mboka ifo ekende liboso aza originaire ya Otuele eza nouvelle province par rapport na démembrement tosalema aza na territoire ya wamba ebimisaka bato moko anuarite abima bwanya oyo anuarite azalaka nango yango mpe ndeko Corneille aza nango mpe yango akomemela yango masolo ya seni. Voilà, kuna nde bandeko na ngai ya mwasi oyo bagenevieve inagosi mpe babima tala mosala mamaiomea papa idambito baza ebele tokoki kotanga bango nyonso baza ebele. Voilà. Est-ce que vous trouvez, vos âmes intellectuels, est-ce que vous trouvez que la CENI actuellement, Nangonga Oy, bazali ko se plaindre, mbongo ezali mbongo ezate, soki neni, bien que toyaji ko yoka mwana mboka Jérôme Bosso, abina baonke bayaya wana badama kalar trop fonctionnement ata soki bazo fonctionner te. Pendant que la CENI ne fonctionne pas, mais ba frais de fonctionnement ezobima. Et est-ce que la CENI actuellement a besoin na mokambami un technicien ou bien manager? Tango Abbé Malumalu a déposé démission pour des raisons ya santé naye ok tozali ko senga tata Nzambe asunga ye azonga makasi pe akozonga tata mokonzi ekolo a prendre acte ya décision ya misalabe. Déjà bana mboka mususu balukaka kaka mboka telema pona intérêt na bango babandi ko bibo ba ingrédients ya glissement et bandi komonana bureau ekofanda mais 10 jours ezalaki ebele pona basali ya Nzambe a expiré bango rapidement tozwi mokitano eloko ya liboso yango lokola mokitana kobi ta bazo ba technicité ezali kaka te technicité électorale ezali ezo ko englober même le sens managérial. C'est un manager d'abord abanda ki management avant nano na baseni tozali ate pona kopesa ba détail mingi na mais eloko ya mutu ezali implication na biso nyonso parce que eza connaît ye moko na ko organiser élection te. Parce qu'il y a technicien, il y a commandant des opérations. Le niveau on a comme ça coordonné le coup là il y a mboga nini kurupata oyo lobby le coup là il y a balukanga yebi basakanya yebi bachwapa bangandajika ainsi de suite yebi balubao bachofa bankoro ainsi de suite. Le col a yebi alinga tikalaka en tant que technicien kuna commandant des opérations parce que la CENI a besoin de managers. Pourquoi? Quelqu'un capable de convaincre les partenaires, les occidentaux, les puissances, et puis qu'on pousser le gouvernement à respecter l'engagement pour que Bazouama Koti, au lieu de se plaindre, on n'a pas de moyens, Il y avait tout un critérium pour Batanda qui babi pour comme président à CENI, il faut donner puisque on répond à tel critère, et d'ailleurs je pense que Baoyo Bapona qui est tout à respect mingi pe makasi pour na bango les lobbies sont toyé pour soutenir la candidature wana. Je me dis qu'ils ont porté un très bon choix parce que monsieur Corneille est honnête. Kene na CENI, c'est simple. Boboza ba panzi sango. Allez pour prendre les impression ils ont bateau ba sala kanae. Pe ba ko témoigner. Donc moi je pense que ça ne sert à rien to kende de gauche à droite alors que baoyo bazali basali ya Nzambe na objectivité nyonso ba poni babi oyo mutu oyo biso to moni akoki kozwa esika il y a présidence et alliés. Non obstacle à déjà technicien, homme de terrain, mais voilà que Aza ko réunir ba critères ébélés. C'est ce que Dani n'a souligné. Exact que Balobaki Batouba ya ko déposer ma candidature auprès à ma chef de confession pour Bapona. Ndekwa lobi tout à l'heure, même dans la liste de l'église catholique,
Kombo ya Corneille ezalaki. En fait, les confessions religieuses, bayaki mbala moko na candidature ya nani te. Bazalaki na ba candidature landa évêque Kakenza. Ba mutu bayaki na ba ngai na lingi nazala, ngai na lingi nazala. Neti malumalu akei ngoi mulu il faut pasteur tel. Tout roba pesa te, ba fandi balobi bon. Nani babite makambukuna 2011 déjà moi poko so ezalaki. Poko so ezalaki, mais sikoto comme na tango yo, il faut totia mutu oyo ayebi oyo ayebi comment fonctionne la scène oyo ayebi makambo tozoloba bien olobi bien azakaka technicien te nalobaki on a vu au-delà ya technicité na ye en matière électorale sur terrain abimaki na mboka avec assistant tobanga nzambe tozoloba makambo basali ya nzambe tobanga nzambe il faut pas parler au nom de Dieu comme si on a réussi la mission tu n'es pas prophète tu n'es pas pasteur tu n'es pas abbé ozoloba comme qui yozana pour apprécier intervention ou bien nini ya Eli Monsanto peli mingi na ndenge oyo yambi biso nakanisi to lobi ya mutuya totala liboso toluka kotelemisa machine te tosangana na lobi élection ezali implication ya biso nyonso société civile population bailleur de fonds professeurs religieuse nini nyonso totika polémique totala 2016 tozokota nango lobi. Alors, donc, ils allaient victoire pour na bamisu souté, likolo na bamisu souté, ceux qui n'engé nene. Donc, on a kanisi mingi awa ba confession religieuse ba tala qui réellement bon, ils allaient demander à sikate, ils allaient continuité. Ba lui to zo mona na ndako. Lokola yo moko zalaka mwana papa lokolo lupango. Yo lingi bazo mwana lupango lokolo lupango mususu. Et puis bazui aza secrétaire exécutif. Lokolo Congo ezwayo mwana lokolo lupango. Nana boya na côté ça les grands villageois. En tout cas to sepeli mingi na kombo ya province Mobimba to pesi ba spectateurs na yo mbote niki. Merci beaucoup. Merci pour la disponibilité na bino avec espoir que ce qui est sali que Corneille Nanga à la présidente Yasseni on doit quand même sentir qu'il y a un changement sur tous les plans. Parce qu'il ne faut pas qu'ils aient la canne à Monogamboga. Oui. Babiso, pour côté Nasseni, il faut battre les missionnaires. Surtout, Banda Bachela Bino Libéné, on a pas un côté, il faut Baluka Boy. On Baluka 7 fois. Pour la biso, tous en a pour accompagner. Tous en a pour repasser un conseil. Boyega Kabino, ne voyez pas. Charge Zamakasi, exactement, Benyen Balamoko, charge Zamakasi. Toi accompagner. Tous allez quelque part. Place tozali ekoki déjà. Merci beaucoup. Ndeko balandi tokutani lisusu tozakaka en direct à Kinshasa la capitale. Na au rendez-vous des informations si pas ya musala bino bopesa biso. Bokolanda bandeko nangai ndenge ba prince ya mweka bazongi pona ko fixer opinion na oyo na ndenge ba komonela makambu pona oyo ezali comme polémique na makambu na bango oyo ezali koleke pa na bango. Bokolanda bango. Nabandi lelo tozali koyamba bandeko misusu baye kosala nini baye biso mo ebele boko découvrir nini baye kosala mbote bandeko voilà monsieur Valeur nazomona yo kati ya na bandeko na lingi ko koyisa biso oyaki na émission awa toyambi yo opesi point de vue na yo lelo na moni oyena bandeko ebele boye kosala nini pour opesa vérité parce que toujours il y a un point de vérité. Nazo répondre na biloko ndeko mususu alekaki awa oyo alobi nga naza na ye atindeli nga message oyo alobi oshabu aza leader te asala eloko moko na mweka te. Alors avant toleka na page wana na délégation oyo baye mutu moko atindi bango volonté na bango point na vérité ya mboka na bango po bango nde babakonzi ya mabele ya mweka territoire ezalaka partout nde balobi non eloko oyo il faut totia fin ali mwa polémique oyo moke ezosala biso nde badétenteur ya pouvoir biso nde tolobaka oui biso nde tolobaka non na yango il faut tomona lelo ndeko Élisée po ke tolakisa ye ndenge makambo esalamaka na famille. Je crois bien moko oyo toza na bango awa akoprésenter bandeko na ye nyonso. Voilà. Ok, merci. Banani boye na bango comme ça boye bisabiso nde tozongela bino
pour le peu de temps et bisabiso ni nembi dans le plateau. Ok, merci Ndeko Ledger. Ouais. Nazo banana nangai. Ouais. Naza Prince Pongo Kwetelicien. Oyo Prince Ishamalangenge Lele. Prince Lobo Baudelaire. Oyo Prince Ningambengele Patrick. Oyo Prince Junior Kwete Junior. Oyo Prince Lobo Godé. Oyo Prince Chamanche Jansi. Wana Prince Ngolo Changa Olivier. Wana Prince Bopé Freddy. Na Prince Kwete René. Donc, oyeka na ba Prince. Ba Prince et na bango baza ba Prince ni. Il faut y quelques appels à la télévision. Ne faut pas baya ko contester yo que yo me meli biso ba fantôme na télévision. Ouais. Ok, Ndeko Ledger, question na eza bien. Na royaume na biso, tu as deux sortes de prince. Ouais. Prince oyo abengani mwana roi. Na prince oyo azaleki ya roi, neve ya roi, noko ya roi, voilà. Deux sortes de prince. Babengaka bango ndenge nini na monoko na bino? Prince oyo babengani mwana roi, babenga mwanyim. Mwanyim. Voilà. Ouais. Le fils du roi. Ouais. Prince oyo babengi neve anyimi, leki anyimi, leki ya roi, babengaka ye kumakana. Ouais. Ndakisa Prince on a auto l'accès lobo. Oyo kumakana. Voilà, c'est avec kumakana. Siko ba misusu mwanyim. Mwanyim, voilà. Non, baza ebele c'est que tokono ba banyim. Banyim, voilà. Abou yero kubenga voilà. Omoni ke na yebi kutu mono kana bino kolega. Voilà, mon mboka valeur avant que na ya epana yo. Na lingiye mutu a présenter. Na habite ceux qui font on appelle ça Prince ou bien kaka ya continuer. Et le konini ememi bino na plateau ya tokomi wapi? Ndeko Ledger, na kanisi bosala ki émission l'autre fois na Ndeko Valère. Amekaki kolakisa yo comment elekaka na royaume Kuba. Oyo ayaki kokosa biso ki aza notable. Alors que mboka na bango bazaka na aza notable. Na 15 personnes baza na ba carte d'électeur. C'est à cosité aza notable. Parce que ngai Prince nazo confirmer. Ouais. Bosala na émission ayebisaki yo comment ça se fonctionne na royaume Kuba. Et biso toye pour tout confirmer et puis tout éclaircir makambo ya lobaki pour yebaki eza ya sou yango toye na plateau na yo. Ok, ba prince oyo boye awa les deux catégories de princes boza ndenge nini par rapport ya roi ye moko roi Nyimi soit roi Lukengu, oui, voilà. Chef Lukengu, boza ndenge nini oyo ifo na ntoyo o na plateau oyo na yamba kipe mutu mais na koma wana yo ndo lingolo. Ok, boza ndenge nini? Merci Ndeko Ledger. Biso toza bana ya roi. Toza bana ya roi direct. D'abord pona ngana ko lobana no pona ko lakisa autant otuni awa soki boleki mutu so akoya kolobake a contester bino mutu akoleka koya contester biso akozala te parce que toza bana ya roi. Et puis ye aza ndeko ya roi. Biso tozala place moko. Oui, la place moko. Donc il y a un papa qui n'a bino. Aza neve na biso. Ouais. Au moins et pas la biso pouvoir eza matriaka. Moi mwasi. Yesu aza mwana mwasi. OK. Moi mwasi. Nous kombo nanga. Ishamlangi ngwana eza devise ya pouvoir ya papa ou ya botinga. Donc nous to contester nga azate eza masque ya oyo nimi. Chaque numéro à Kotaka, à Salaka et Loko Oyaye, masque na combo nanga. Pour te dire que donc c'est impossible, Moutulelo, même pour soit intérêt moko personnel à Yakolo. Bozabana ya nimi, ya chef Lukengu. Ya chef Lukengu oyo, bana na ye propre. Oyo azana poto. Oyo azana poto, bana na ye propre. Biso nyonso oyo. À part ye azana neve na biso. Aza ye aza mulongo moko neti ya papa oyo biso donc yepe akozwa pouvoir soki nimi oyo actuel oyo bela oyo biso za bana nae nini aza lisusu te yepe akozwa pouvoir neti donc na sens wana yango nde na meki un peu ko voilà sao et eloko nini ememi bino na télévision?
bon eloko ememi biso vraiment na télévision eza mpona koya koyebisa bandeko mosusu ke biso tokolinga te mutu asabote pouvoir ya nimi oyo amilita na ye bambula nyonso mpona koconsolide mpe na mabele ya mwekana parce que mabele ya mwekana ezalaka nango na kimia des années depuis azala je crois lelo 30 quelques des années na pouvoir tikala bafoko so ikozala nango ya mike mais pas bapeuple ekoma oyo ya telle tribu ou telle tribu etika ozala te esalami kaka na absence na ye ndenge na absence na ye il y a 7 ans je crois yango tomoni totikali ti na kimia mais tomoni ke ezocontinue yango toleki mpona kopesa éclaircissement sur bapoint mosusu kolakisa ndenge nini ezalaka nango. Voilà. Nani akopesa ba éclaircissement ya likambo tokopesa ye. Ouais. Ok, merci beaucoup Ndeko Lézère. Éclaircissement ya liboso, il faut d'abord faire la part des choses. Ba prince o ba bengi bana chef. Bango nde ba renyaka pendant que du vivant de leur papa. Ceux qui papa na bango na kufite bango nde ba renyaka. Ba vandi ba ngonyoste batali oyo azana philosophie ya papa na bango. Batali oyo azana vision ya papa na bango. Ba ponier ba lobité comme papa na biso azate yo toko sala biso nyo sous intérêt. En principe bango nyo sous bazaba intérimaire. Ba kouri ko pona moko na bango. O azana vision, o aza disposé pour avanda parce que pouvoir roya ovanda na kisasa te, pouvoir eza na mboka kuna. Donc o aza disposé ya kovanda kuna nde balobi non comme yo aza disposé et puis ba poni yo et puis ozalaka pembeni wana nde kende ovanda nani. Alors ba prince o ba bengi ngai ba prince successeur lokola ndeko nanga mususu oyo azo tia mingi trouble na kati ya famille na kati ya mweka mobimba lokola ningi sa prince o ba bengi prince Dieu donné makama aza lokola nga prince wana azo tia bokoso makasi na absence ya roi biso ndenge naza boye biso ndenge toza boye ba critère mpona kozala roi ezalaka pour kozala roi il faut kozala comportement exemplaire. Aux ala roi, il faut aux ala d'une bonne moralité. Aux ala roi, il faut aux ala rassemblaire. Aux ala roi, il faut aux ala apolitique. Mais ndeko na biso wana Dieu donné prince, Dieu donné bakama. Yé aza politique te, yé asa la politique. Aza muto opposition. Et en tant que muto opposition, yé mokola okoma roi. Ako diriger bato kaka bato opposition, to na bato o bazana perdre, to ba o bazana katia palou. O bazana kata IDPS bis ne naza bo prince successeur donc nakoki jamais ko sala politique naza apolitique parce que mon kolonga na okoma roi il faut na sangisa bango ndenso o muto songo o muto apra nazo personne ningisa moko mo tant na kotaka mubutu ye roi tant multipartisme komaki abengi bandeko no nyonso abengi ba notable na nyonso entre autres Évariste Beauchamp entre autres le V Emmanuel Nyamakwe entre autres l'effet CG Albert nde bazalaka ba notable ya minene na kati kisasa awa abengaka bango ayebisi bango ke ngai na memaka bino na MPR lelo tokomi na ba parti ebele moko ya mweka mwana moko akotambola esika kozwa asala nini amema ngo na mweka akende ko investir na mweka nde rôle oyo apesa bango ayebisi bango ke ngai nakomi na milliers, nakomi au milieu du village. Nakoki jamais kozwa parti ya songlo parti ya paka. Bino nyonso boza ibotamo. Boza bana moko. Mais oya kozwa likabo na ye aye nango aye ko investir. Wana nani alobi? Roi ye moko. Ouais. Chef Bala. Lelo awa. Problème ezalinde bino famille. D'abord na kamondenge na moni bino boye na mwana mboka valeur na kanisa jike boko yaka na Serge boapuye position ya ndeko na bino. Qu'est-ce qui fait que au lieu boya nande konabino bino boye na oyo nde konabino ayati ko répondre que ye mutu parce que na kotuna yepe na présence na bino Serge m'a montré un message oyo Valère Kwete oyo azocha mobulu na bana mwe azo komela ADG Mbengeli alobi yaya na za candidat à la députation provinciale na awana Kisasa na lingi o appuyer ngai kolanda scénario wana te donc nani Valère Kwete asala ka scénario pour ko diviser Évariste Beauchamp na DG Mbengeli bon pour nini boye na yete boye na oyo bayaki ko répondre pande ko ya Serge aza ndeko na biso
aza mwana ya roi ndenge ozoloba wana mais tosepelaki te na komona na ye donc modèle oyo ye azomonela makambo ezomema division yango nde tolobaki biso moko toluki un peu kokutana na Valère tolobi non tokoleka na yo po toyebisa Serge ke notabilité oyo azomona moindre oyo bapesaki parce que aevokaki problème wana na plateau evokaki keno Evariste Boshabou nimi aelevaki eza ya solo toza na baimage eza aelevaki nimi aeleva Evariste Boshabou comme notable d'abord notable wana parce que etikala kosalama nango pe te na mboka na biso enimi azwi mutu d'abord awa na Kinshasa je crois ezalaki na Fikine oui alobi aza grand notable et puis amemi tina mboka investir kuna nde ba notable nyonso donc ba ministre ba premier ministre oyo ya gouvernement ya roi akendaki kuna po a présenter bango et puis soki olandi maloba oyo nimi alobaki kuna yo moko ko comprendre que abandaki kopesa alobaki ke no Boshabou aza leader aza leader parce que atikala kosala mutu moko bongo te na CA c'est pas que lelo azana kokoso et que biso bana pona intérêt ya intérêt na biso peut-être personnel qui est to comme koloba to ignorer même décision sacrée parce que nimi na d'abord nimi na bakuba babenga renche mankuchu donc ça veut dire que nzambe yase donc oyo ezala ya mabe ezala ya bolamu nche mankuchu c'est que nzambe ya mabele nzambe ya mabele donc aza divine aza donc une divinité quoi. Ouais, c'est ça. Ouais. Donc oyo ye abimisi neti décision ezala ya mabe ezala ya malamu fokoto ça a forgerie biso bana na ye. Donc ngai eloko esalaki ke na benga ndeko oyo parce que yende alobaki pe bosolo makambo nyonso oyo alobaki nini na oyo ayaki kolobela bana ba sujet ya nimi na ye moko ndeko Valère a sujet na émission na ye toyokaki ndenge otunaki mituna na ndenge arépondaki yo surtout tolandaki tomonaki mabete eloko oyo osala pasi ezaki Serge neti mwana ya nimi awangana donc abo yango na nini epa na yo ki notabilité wana non aza na kobunga biso tokolinga te ba intérêt individuel soit ba instrumentaliser biso pour dire n'importe quoi et puis oyo kutu eko bungisa vraiment biso identité on est to lekinaye poser question Serge Kwete na nazomona neti azana voix normale na sens nini alobi Evariste Boshabou akoma mukanda soki akonsideraka nimi akoma mukanda contre nimi Pé a déclaré que Moutoua Liboso n'a aussi la nana yé chef. Ouais. Et puis, balobi que yé Evariste Boshabou Moutou a déstabilisé Nimi. Ce qui a belli, et ça les colons n'a pas mbatté au lieu à l'équissa. Hier comme un sénateur, Evariste Boshabou a fabriqué chef naïe, chef Mbouch, oh les sénateurs aujourd'hui. Il y a un Moutou Salaki, déception wana, a piqué crise, a belli. Réaction Nabi. Oui. Nazolinga koloba boy. D'abord, premièrement, biso bana pour soit famille ya Nimi eko bundela Nimi bitumbate na coutume na biso Nimi aza donc Nimi bazo investir ba memaka ekutu na zamba moko ba ko beta ba flèche en modèle tout pour dire que Nimi donc aza lisusu privé te. Donc mutu akosala même oyo zo batu belé ba nini bazo un peu kokosona ba chef na bon. Ba kinda ko bongisa. Biso tozala raté. Balira par biso bana. Pona kobongisa na kopesa kutu exemple oyo esalamaki Nimi kutu avant ake poto oyo akendaki kozwa mpe mwa kokoso ya santé azwaki problème na famille na ye ayebisaka bango banyataka lisusu na cour royale te na Mushenge bakoma même na Kisasa awa partout bamona ye lisusu te bafanda bongo apinir bango bongo mais bango nyonso moko ando soit neti prince Mbarama qui a dit donné. Ngande nazaki molobeli, mokoma molobeli na ye pa Nimi. Mosusu
soit entre biso akopona mwana nini akokende kolobela na eloko ndenge bapesaka na coutume parce que il faut mpona aire ozoya kolobela mutu nani mpo abongisa na roi na ye bapesaka eloko moko neti symbole donc eza biso tokobundela nimi bitumba te et puis d'abord c'est la première des choses et puis deuxièmement biso nde tobongisaka kaka biso nde tobongisaka soki lelo soki c'est vrai que bazalaki na problème etali donc eza problème te aza nimi comme azwa liboso baproblème na bato nyonso donc mutu tu azongaka na ye na nzela biso okutani na leader okutanaki na ye tosololaki na ye Evariste Bochab le professeur ouais tosololaki na ye à peu près 5 heures de temps tous les bana nimi nyonso sauf personne bamosusu kutu baye te parce que plateau na sauf Serge oui soki nalobi bana nimi nyonso je prends la majorité soki Serge asaka ye moko ezape soki na papa aleki na bino moko azalaka na kauku ye wana prince ye wana nde nini prince ye kutu akosingere biso tozwa asime nano baaffaire courante ya papa na biso ti na suka soki ke je crois d'abord mieux placé aza akoexplike ndenge nini ezalaka na famille na mais biso nde oui asa expliqué alobi que du vivant ya mfumu soki aza empêché bana na ye bazwa assuré baaffaire courante lokola bango nyonso bakoki koasire te bakopona moko na bango mais soki aza lisusu te bango sikoyo bazwi relève nde boya explique biso tolingi te nini baje wana parce que toyebi nini nani azomanipule Serge d'abord na famille et puis aza na bosolo te tout simplement yango nde omoni présence na biso ya biso tout mais mpona nini bobengi ye te na telefone boloba yo olobi azaleki na yo ye azaleki na ye aza mpe na baleki aka kati na bino mpona nini bobengi ye te na telefone pour ke bogangela ye mbala suka osala bongo olie ya koya na télévision toyebisaki ye mais comme ezalaki nango public par voix oyo alekelaki et puis atouchaki neti bato mosusu personnellement oyo biso tosepelaki te yango tolobi ke tokoleka biso moko te tokoleka kaka na nini moto ayaki korépondre mais effectivement tomoni te karépondaki na baquestion ayaki koloba makambo na ye voilà nakobakisa une précision nakobakisa précision moko ya makasi naza na mokanda moko awa ye ndeko na biso wana ndeko na ngai prince Dieudonné Mbakama aza na qualité ata moko te neti mokanda akomaki oyo ye akomeli président de la République en quelle qualité ye akozala jamais chef à chefferie na epa na biso babengi yango coup d'état et azo précipité liwa ya ndeko na ye azela mokolo ndeko na ye akokufa mais toza na ye na guerre tokokende biso nyonso na course soki ke elobi ke ye nde akozwa pouvoir azwi pouvoir mais nandimité parce que ye aza politicien nga je suis apolitique et moralité na ye eyebana partout okozwa ndingisa neti prince moko aza directeur na banque centrale awa comme na ye Bope Arthur prince ndenge wana lolenge ndenge wana mokolo aza awa na Kisasa awa ba prince nyonso oyo biso babengi ba prince successeur oyo aza mokolo eza prince Bope Arthur mais soki aussi omona ye na télévision aleki na télévision koloba oyo ezo concerne mweka parce que biso ba prince successeur toza ba observateur tokoki jamais kosingérer na pouvoir actuel ya roi mais ye neti ndingisa boye en tout cas c'est naïbité ceux qui il est d'une bonne moralité. Est-ce que actuellement Evariste Bochab est en contact avec les chefs? Exactement. Mais auto yebiso yo pas moi na ye akoloba auto yebiso pas moi na ye ye akoloba te bino nde bana ya fumu ye na yebi moi moko auto yebiso ceux qui moi je peux répondre sûrement mais Serge alobi Serge akendaka poto yebi que rien qui le courant ne passe pas entre Fumuna et Evariste Bochab. À cause. Nous avons que Evariste Bochab a en contact à travers Bisso dans les voies. Ok? Parce que le roi en a Bissondé, ceux qui ont passé par nous, il est en contact avec le roi. Et puis, message à Soukao, il n'a pas fait ça. Son excellence Evariste Bochab. Il y a une question là. Parce que la question à Moutouya. Il y a ceux qui ont en contact. Message, il n'a pas fait ça. Leadership oyo roi ni mapesa ki eza pamba te azana motema munene na koyoka bakufinga bo bakundimba c'est comme ça mais il y a salarié quand même na mweka bino oza ba prince a salarié na mweka ko banda zalaka directeur du cabinet abimisa ba lelo
abimisi bato mais soki oyo leki na ya ye bantu bandimi révolution de la modernité bamai bapont na mweka bato nyonso so bandimi leki wana abimi wapi Bouchab na abimisi ye Évariste Bouchab fait la politique nationale à cause s'occuper des sources na makambo mweka te ndenge le roi apesaka ye yo tala makambo ye pe na tour na ye azwi bana oyo ya mweka ngai je m'occupe du pays bino botala makambo ya territoire ya mweka entre autres bandeko oyo wana abimisa bango baza ebele tokotanga bakombo te maintenant kopeseka message azala motema monene ayoka andima c'est comme ça un leader bino ke ba prince tozo sukisi bino ke ba prince ebele na chef de l'état la confiance toujours azopesa ndeko Évariste Bouchab et puis ndenge toujours aza pembe na ye et puis nakoyebisa c'est proverbe moko koko na biso abisaki reine mère alobaki po toyebisa ye na loba wana tshikuba ye moko akoyeba kwe yak mei busoni Bazaki na leader. Ça veut dire Bazaki ensemble. Voilà, merci. Ozana et Loko. Nous remercier le chef de l'État pour élever du sous Moko Yabiso. Papa Emmanuel na cour constitutionnelle. En tout cas, tu peux soutenir écoute à travers. Déjà, Boza déjà na bana misato. Oui. Oh, Bazali Kolo. Oui. Pour nous, comme on le dit, comme une émission, pour biso tous abana yawa, to comme un message à division. S'il faut to clôturer mission, to clôturer un message de paix, il y a rassemblement, il y a kobenga tous les fils du territoire ya Mweka, quel que soit tribunal, na unité, pour le développement avancement du territoire ya Mweka. Que ce soit dans parti politique, que ce soit en tendance ni c'est juste unité pour la toi avancer. Voilà. Merci. Et na développement moi Mboka Valère tous ceux qui savent pas na yo j'ai préféré que l'émission soit consacrée na ba prince. Tout à fait. Yo za la kaka wana lokola mutaye kotika bango. Mais oyoki message na bango bana posa bomoko kimia. Bino ba collaborateurs des uns des autres. Et bozo sala mobulu. Tango beko senga mbongo wana. Et ozolo ba bien que limbisa pour un scénario. Donc, il y a un scénario pour opposer les deux dignes fils du territoire ya Mweka. Ndengele na ya Évariste Bouchab. Ndeko Elisère, merci beaucoup. Na ko répondre na biloko mibale. Un peu rapidement parce qu'on est au-delà de l'émission déjà. Un peu rapidement. Il y a liboso o tangi message tout ça, ils allaient invention pure et simple. Ngai na bandi na Bouchab, ça fait plusieurs années. Donc comme un message, ça sert à quelque chose et le contraire quand j'étais yo za mutaba na le baka toujours vieux wana kabaka na le baka toujours vérité ezalaka na couleur te parce que na plateau omoni ba prince le belio ba contester loko moko ngana lobité mais loko moko ngona ko loba na ko yebisa yo ndeko na miso ba prince bazali awa biso pa na biso ezali évolution nde sali ke tuva na ba nkiti moko en principe fallait na za musika likambo oyo ba lobi Bouchab a salé le côté le kuta ya munene pour le koyeba invention nazo tanga le mandam ouais Évariste Bouchab lelo tozali na 28 groupements ba chef de groupement lelo azozo moi les foot nane salamate Évariste Bouchab azali ko lona na bato c'est-à-dire quoi tozali na 3-4 universités za na Mweka muto azali na makoki mwana tanga na Lubumbashi aya na Kinshasa sur place azo formé. Donc, azo formé la génération future. Et ça parmi l'université ou Bakangide. Évariste Bouchab, zéro nan na kende. Évariste Bouchab. Les lots, ce qu'on commet à Mweka, Maïzo Bimane, c'est régie des eaux. Et puis, il y a régie des eaux. À soutenir les régies des eaux, Maïzo Bimane. Et ça, il y a forage, il y a forage, au Sala Moga, dans la zone de Barumbu. Nous avons Sala, on a Kingasani. Mais il y a régie des eaux, Moututu, à Melakata, na Kimbansek. Wana œuvre ya Évariste Bouchab. Mbengele. Na lobby Évariste Bouchab. Ceux qui ont Mbengele au ça le peu moins forage na yo, ils ont empêché mon tout forage, même yo ko ça na mboka na yo forage. Pour moi si na bana bato kama yo wana mela. Mais Bouchab wasali on pona batuto. Évariste Bouchab. Oyo mona kawana le professeur. Avant diti 2009-2010, a fouté là ba finaliste tout. Oyo bazoza examen d'état. Minerval. Territoire Mobimba, à l'Obakangote. Évariste Bouchab a fabriqué des pièces de Bissoyo, Mbengele Wana, Bazé Belé.
baza ebele yango nde alobaka badisciple tozaka ebele. Donc motu wana ngai nazala makambo mosusu mingi ya koloba te. Bapresse baconfirme ki leadership na ye baimage ezali okolakisa image wana, mais il faut toyeba eloko moko mpona kosukisa sukisa parce que on est milice oyo ngai nazobenga milice wana oyo ya Bwikambo oyo bato bazali bafondateur eloko wana baza bato opposition bandeko ya famille royale balobaki yango. Et pourquoi okeye epa na ye na mweka okomona drapeau monene ya MSR epa mbengele baimage ezali okomona yango. Alors il faut biso sikoyo toloba mais moto oyo ake esika wana aza moto apepede akomi oservir opposition ndenge nini eloko biso MSR ezalaki na opposition mais yango nde nalobi ezalaki na majorité bakomi na opposition lelo. Mais ngai eloko nazozela na ndeko na biso mbengele azwa courage baninga ebele badémissionner eloko biso tozozela adémissionner parce que même dans la famille présidentielle la majorité il faut convoquer parce que yo ozo servir bato opposition ozaki na MSR baninga badémissionner mais yo peut démissionner bayo gasoni te likambo ko démissionner. Merci.